J'espère que vous êtes très bien. Là, namemeli bino oyo ezali shapewear, donc bodysuit na compagnie moko batindeli biso. Ezali compagnie ya Bright Big, moto etindeli biso ba bodysuit, donc compagnie na biso oyo bozomona wana. Batindeli nga quelques bodysuit pour que nalakisa bino ba les belles dames. Donc toza na 1, 2, 3, et c'est beaucoup hein. 4, ouh, et cinquième eza oyo nalati. Ok, oyo nalati ezaka maillot de bain pamba te, mais eza na cycliste, esukeli nga awa quelque part, ekangi nga vraiment très bien. Et oyo nazwi ezali taille S, donc natia comme ça po bomona. Donc oyo nazwi oyo eza taille S, ba les belles dames, ekangi nga vraiment très bien. So nabaki nazwaki na XS pour que ekanga nga vraiment, mais sinon te qualité nango eza vraiment très bien que j'aime. Okolo ntango na se ya barobe, na se ya pantalon, pantalon ya tissu eza même pas na ligne, ezodessine même pas ke ezali culotte na se. Donc eza vraiment bien protégé, vraiment bien protégé mpona biso bamama. Susu oyo bapesi biso ici ezali soutien, donc oyo ezalaka ya petepete comme ça, comme bozomona. J'aime bien des soutiens comme ça, ezala vraiment oza à l'aise, oza te koza mal à l'aise. J'aime mpe qualité nango eza bien. Tunu te na moto alingi ke non, tolo na ye ebakisama, eza na baéponge, donc c'est comme ça. Oyo okolata yango ata 24 heures, esalo jamais mipandi mpasi, ozala vraiment bien protégé. Et eloko mosusu oyo toza nango awa, tozali na oyo ezali collant, eza collant mais likolo nango eza comme ça. Wow, eza vraiment makasi. Nazwi yango mpe na taille S. Oui, nazwi na taille S, soutien nazwi yango na taille M, mais wow, I like this. Eza sikoyo collant, okolata même na bapantalon, elati pantalon comme ça, okoki kotia yango na se nango, c'est comme ça. Donc na se nango eza tissu ya pete. Na otia bafoto nango mpo bomona. Na se nango eza tissu ya pete, mais likolo nango awa, place ya loketo, place ke ezalaka biso baproblème, botali basali yango mpe, basali yango mpe, basali yango ceinture wana. Okolata yango na, eza na 1, 2, 3, donc okolata na premier, okolata na deuxième, okolata na troisième. Eza biso comme ça, ezomata likolo et eza na bapince wana ke il faut okanga, mais malheureusement eza mwa monene. So bomoni yango ezotika, ezotika nga so na ngunzami, bomoni ezosala nga comme ça que j'aime pas. Eloko esala nde soki ezalaki ke awa eza serré, ata soki ongunzami eza kaka comme ça, c'est bien, parce que soki olati yango na elamba, omona ke awa ekobanda kobendana. Je sais pas pourquoi ça fait ça. Bomoni eloko na oloba, mais sunu teke na nsima nango evandi bien. Susu ekoya kolanda biso ici, tozali na oyo ezali mpe collant. Wow, collant oyo, collant wana eza makasi comparé ya collant oyo. Collant oyo eza mwa pete comme bozomona. Nazwi collant oyo mpe na taille S, donc nga tu nazwi yango na taille S. Collant oyo, c'est comme ça, ça vient comme ça. Likolo nango mpe eza makasi e batieli biso silicone likolo pour ke ekita te soki olati yango. Comme bozomona, comme nabiki oyo, yango nazwi na taille S, donc c'est comme ça. Tissu na biso awa likolo eza makasi, nazoforce ta eza vraiment makasi. E awa na se ezali tissu ya pete. Donc collant oyo okolata yango même ava ba t-shirt, ezomonisa nzoto te. Bozala tia maboko, oui, bomoni oyo ezomonisa nzoto. Tokolata même avec des t-shirts, avec des cardigan ya milai, bajump ya milai. Oyo vraiment eza bien, otie mwa relax na ndako quoi. Donc alaki qualité nango, oh my God, non, sepelaka nde esalanga na nzoto, eza vraiment lisse. Na moto mpe okendaka gym, oza na mposa oluka collant, donc olobaki collant oyo mpe ezali bien. Donc na biso mpe bamama oyo tokendaka kozwa bana na classe, oza na mposa te kolata bapantalon, collant na biso, c'est comme ça. E eloko ya suka oyo toza nango esi, tozali na oyo ezali body. Oh my God, j'aime bien cette marque de body comme ça, I really do, parce que nga vraiment nalinga babody ezaki ntango olati déjà neti oyo boye, efini déjà nzoto comme ça, oza na mposa teke kofina nzoto. Like, j'aime bien. Nazongo na taille S comme d'habitude, eza ya pembe. E botala na loketo nango nde basaleli biso esi na loketo. Mama mama, c'est vraiment tight, belle maillot de bain oyo nasepeli nango vraiment makasi. Mpona eleka nga na tolo comme ça, nakotisa yango, ezalaki vraiment facile te parce que eza tellement mokie, mais ekoki nga. Tala nde esali nga libumu, elie nga vraiment, la ekotisi nga vraiment libumu ke j'aime bien. Maillot de bain oyo faut nazwa yango mpe na noir, mpo baza nango na deux couleurs, baza na couleur ya pembe e na couleur ya noir. Oh my God, nazwa yango na noir, j'aime vraiment. Oh my God, I really like it. Biloko nayaki kolakisa bino eza biloko oyo batindeli biso na compagnie oyo ezali compagnie ya Bright Big. Bapesi biso biloko oyo babiki nalakisa bino ba les belles dames, bato bolingaka ba shapewear. Donc beta tour kuna, peut-être oyo nga nalakisi eza ba oyo olingaka te, mais na ba website na bango baza komona ba marque ebele ya ba body suit ke oyo okosepela nango. Ok, ba détail nyonso ya biloko oyo nalakisi bino ekozala na se ya video. Soki omoni yango te, senga ngai lien, na kotindela yo lien mpona yo ya kotala midele mosusu oyo bazali nango. D'accord, ok ma belle, tokofongola, tokofongola encore carton na nga oyo nazwi. Nayebi te soki eza nini, mais tokofongola yango na bino, totala soki eza nini na kati. Donc voilà, nazwaki oyo ezali parfum oyo na Jimmy Choo. Donc ça vient comme ça. J'aime, j'aime, j'aime. So nono meka parfum oyo te, ma belle, nakoloba na yo, meka parfum oyo ya Jimmy Choo, okozala vraiment déçu te. Soki oza moto olinga baparfum ya suite, baparfum solo lokola ya mwa suite, parfum oyo okosepela nango. E nazwi yango na 125 ml, nazwi yango vraiment ya monene e batiaki yango na promotion. Na ofungola yango, comme boyebi ke toza na batin ya ba Black Friday, bato ebele bazokitola biloko. Loko ezalaki na wish list na nga e to namoni yango na promotion na 125 000 na prix oyo nazweli yango, rien à dire. Donc yeah, ça vient comme ça. Ouh, I like it. Regardez-moi ça, les belles dames. I like it. Regardez-moi ça, c'est vraiment vraiment juste. Batondisi ti likolo te, poani mponi batiki espace? Pourquoi batondisi ti likolo te? Bango bongo na biso. Ezala na bouchon te, eza seulement comme ça parce que mbuma nango ya kospray eza wana. J'aime bien vraiment, eza vraiment lokola mwasi quoi, na forme ya mwasi. J'aime. Topompe d'abord. Wow, I love this parfum. Nga vraiment, soki mosala nga cadeau ya baparfum, pesanga parfum oyo eza na solo ya suite. Nga nalinga baparfum oyo teke. Wow, I just love it, ma belle. I just love it, I just love it, I just love it. Ya boso nasengisi yango na Gucci na nga, Gucci ya pink wana. Oh my goodness, oh my goodness, eza vraiment bombe. Moi j'aime bien, j'adore, c'est vraiment joli. Oyo eza vraiment féminin, eza vraiment mwasi. Soki oza vraiment, quand nabi koza moto olingaka baparfum ya suite, parfum oyo ya Jimmy Choo ekozala parfum na yo préféré. Balobaki ke tosala ngolo na biso, naosala ngolo ya sauce. Omoni, na nettoye yango vraiment bien e nasokoli yango, natia yango mwa baline na poisson moko moko pour ke ekotanga mungwa. Donc voilà, c'est comme ça. Et là nakoassaisonner yango, nakoepisa yango na bino. Nakotia black pepper, nakotia muscade, nakotia persil mokie, nakotia paprika, nakotia feuille, tia mungwa, nakotia bouillon na ngai ya crevette, natia nyonso te, natie ndambo. E là naza na baépice oyo nakotia, balégume oyo nakotia sikoyo na poisson. Na na de mbuma na nga tomate ya fraîche, na na ndembi, na na matungulu, na na ail ya fraîche, naza na tangawisi ya fraîche, na na céleri na ngai ya fraîche, na na de mbuma na ngai pilipili e naza na mix pepper na ngai oyo ezali ya orange comme bomoni. Donc biloko oyo nde tokoki kotia sikoyo na nzungu na biso ya poisson. Ngai moko namona, ngai moko na E natie mbuma na nga pilipili comme bomoni. Natie mbuma na nga, nalakisa bino de mbuma na nga tomate ya fraîche e nakotia sikoyo mai. E nakotia oyo ezali mafuta. C'est bon. Nakotia mbuma na ngai ya cube parce que cube Maggi na ngai natiaki ya kombo longo nini, ya crevette, ezala vraiment na mungwa te. Donc nakobakisa cube Maggi, nabakisa nao moko mpona sikoyo, avant que mpona tie mpe mungwa avant que eleka. Donc comme ça, c'est bon. Naye so na eloko ya kotia te na nzungu na nga. Eloko naza awa, na kotia yango na moto e nakotika sikoyo nzungu na ngai etoka, biloko nyonso oyo totie esangana vraiment kitoko. Mona ngai moko namona makambo Yesu asalelanga. Ngai moko nayebi, ngai moko nayebi, ngai moko nayebi makambo Yesu asalelanga. Ma belle, faut yoka ncunga ncunga moko mbisi oyo ezobimisa. Laisse tomber, eya nao na mai. Donc nakotika vraiment mai ekita parce que eza nao na mai. Comme bomonaki, mai vraiment ezali, il faut vraiment mai nyonso ekita. Oyo boye na semoule, ekolekisa semoule très bien, très bien. Après quelques minutes encore, naye kotala encore mbisi na nga mpona ozala sûr que mbisi na nga ezobela bien. E eloko na kosala, na kolongola mbuma na nga ya pilipili oyo natiaki parce que déjà esali solo na mbisi e nalingaki te que etoboka parce que boyebiki toza na bana e boyebiki ngai naliaka mingi na kelisi. Donc nalingaki te que pilipili etoboka. C'est ça que nalongolaki pilipili mpona okaki déjà solo esalaki na kati ya supu. Donc voilà, mbisi na biso, comme bozomona que ezopanzana te, ezobela vraiment bien. Boyebiki babalolaka mbisi te lokola mosuni. Donc wana nazobalonka na stratégie parce que oza na mposa te que mbisi na yo epasuka ou bien mbisi na yo epanzana. Oza na mposa que mbisi na yo ebima mibimba. La nameki mungwa mpo nazala sûr que soki mungwa na ngai ekoki ou bien il faut nabakisa mwa mungwa. E nayaki komona que sauce na ngai ezalaki vraiment na mafuta nde nalingaki te e nayaki kobakisa mpe mafuta mokie. Donc soki omoni que oyo yo ezala na mafuta mingi te, comme ça c'est bon. Mais ngai nayaki kobakisa sema moke comme bomoni mpo nalingaki mwa mafuta emonana mwa moke, esalaka kitoko. Donc voilà, après wana namoni que ça va, nakoya kofinika sikoyo nzungu na ngai. Donc mbisi na nga ezotoka vraiment vraiment bien. Après quelque temps, ma belle, mbisi na biso ebeli. Regardez moi c'est mbisi, ma belle. Toliaki mbisi oyo vraiment na lokoso. Toliaki yango vraiment, ngai na papa na bana, toliaki yango vraiment. Toyebi pake papa na bana bi mama, mbisi oyo erater te. Ngai na papa na bana, tika, mbisi oyo erater te. Ngolo oyo ezalaki vraiment vraiment simple mais ya mibale. Belle dame, comme bozomona, sauce na nga vraiment ekiti, mai na nga ekiti, mbisi na nga epanzani te, mbisi na nga ebimi mibimba, ebeli vraiment kitoko, présentable na miso ya bato. Okolia yango boye na semoule, na kwanga, na makemba. Mais biso toliaki yango boye na makemba mabe. Toliaki yango na makemba parce que oyo vraiment avec makemba ekorater te. Ok, donc voilà, mbisi na nga ezalaki vraiment yummy. E lokola nasalaki mbisi, nasalaki légume na nga te, nabimisaki légume na congélateur, mais na relamba légume na nga na congélateur mpo oyebi que so biloko ebimi na congélateur esilaka goût. Nga nasalaka ndenge nini? Nalambaka yango encore. Donc nasalaki légume oyo basangisa épinard, basangisa na dongo dongo, yango nde nalambaki, esalaki biso comme ça, comme bomoni, vraiment vraiment yummy. Donc rien à dire, biloko oyo nazoso bino vérité que erataki te, ebimaki vraiment kitoko, toliaki vraiment très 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 bien. Bosana te, ma belle, kozala abonné na La Rose Show. Donc voilà, recette na biso esalaki biso comme ça. Naliaki ngo na makemba na biso ya kotokisa, natokisi makemba mibimba. E ma belle, lambela papa comme ça, lambela mama comme ça, lambela bana comme ça. Oh my God, eza vraiment vraiment yummy, erater te. Donc bosana te kozala abonné, koaimer, kopartager, ekosala nga bien makasi. Soki omoni que vidéo oyo esepelisi yo, aime vidéo, pourquoi pas, ma belle, zala abonné na La Rose Show. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.